Capage TV. Capage TV. Capage TV. Mwana toto kaka. Aina lambelo boye. Yo kuno kezo la ngambanda. Moi ça lamba deux fois. Bino oyebi. Allez. Ma belle en casse. Faut dans la série. Hein? Bah par exemple sur le papel, faut dans la sérieuse. Mais oui. Kolamba le kinyo sur la bala. Maman ekola kolamba. Ko ka sonité. Soki papa linga hafumwa. Yebi sanga maka pashi. Natala ki me na comprena ki te. Osala ki yango ndenge nini. Ça me compte d'amener les landes digitales. C'est là, non? Voilà. Demandons aux hommes qui l'ont. Oh, tiens, on va faire. On a souvent vu la cigale. Nous sommes dans la victoire, on a gloire et béné. On a mis la macala. On a mis la macala. Beaucoup. Ah, mais c'est qu'il faut s'adapter parce que la photo qu'on a, macala ou exacté, voilà, la région on peut aboiter. Bah comment on va bazar? Il y a plus digital, il y a beau à Paris. Na kitana nini esu. Omega Dr. John Mamouté. Na kitana réception na bi na zikia wa nzambe boya kosunga ngai. Babi non ça est pela rouge. Donc au fur et à mesure tactique on a mais c'est vraiment ma bé pour na bana ba réchaud on a photo on a digital. Réchaud c'est pas na minute c'est comme rouge. Donc on a photo bleu mais la tébéli. Pardon. Ngi guna on les a na poivron vert. Vous pe na chango après na otika ngo et toka na lobaka mingi cuisine bon na osala cuisine faut za kaka propre na olamba mais eloko etacheté place nyonso na mona salité na olongola po to za na bonne biso to za na misu na ba bonne boiseau lamba ou bien mto ya kobongisa po madame jour ana lambaki ba mama na banda ko lambaka to yebi ki na poto la muso misale ya moi o akei o alambi o mais normalement moi si oza moi si a poto ya Kinshasa fo lamba to za na défaut na biso to koma plus ba madame et puis to évitera ko lamba mingi pela so za mama ya bana ato sala 7/7 deti biso ba femme seule boy o ba femme seule avec wifi ma biso to za avec wifi te za sala 7/7 mais faut za horaire non établi. Il faut lamba. Ponga mona lisumu na lambi la bana teka bonne du 1er au 30. Et après la jour sous pour simbi cuisine on lambi pour la bénédiction na yo eza na bana. Mungusu yango. Ah maka pa so lambi. Kabo. Yango. Boni ai nanga yango. Tena sebi na chara ai na kufina ngo pe su na moto yango. Wende ba fina ai. Kabo ozengo zo fina okana kwa nzungu yango moso elengi omona yango moko ezo panzana nyonso za kala mesa kozwa na shit nyonso na mesa tika papa se reposer ou tout na na chambre omoni manager tout pour fumbo yango nga kosanga te yango. Voulez-vous un meilleur service des taxis au prix les plus bas? Alors pensez Yangai Car. Yangai Car, une meilleure application mobile pour commander rapidement un taxi. Yangai Car, une application qui vous met aux commandes. La prochaine fois que vous aurez besoin d'un taxi, pensez Yangai Car. Téléchargez gratuitement l'application depuis Google Play ou App Store. Si vous êtes chauffeur, devenez chauffeur Yangai Car et gagnez gros. Numéro de contact 083 151 41 70 098 362 61 15. Baninga nyonso ya Congo bakatisa pe Braza Total Solution et pour la solution ya kozongisa courant kolela na oteo bakingandi totanga na biso bakombo te Total Solution ekozongisa pa courant na bandako na biso bato bakati biso courant trop to lembi
ndako epesa lumière tozali total solution topesa solution place oyo molili ezali topesa solution na ville na commune na bandako oyo molili ezali en tout cas benga biso bokozala décité et déjà bomona awa toyei koinstalle toyei kopesa lumière parce que papa moni molili ekotaki mingi alors abengi total solution yo kozala mposa na biso benga biso ozala lisame que Dieu nous bénisse. Nous sommes dans la commune de Lingwala, au croisement Bouchi et Nyangwe numéro 215. Notre numéro est juste affiché devant l'écran. Total solution hier pour résoudre problème d'électricité. Tolembi tolala na molili, ba chemise chiffonnée, bilamba chiffonné. Total solution ezongisi susu biso na énergie ya makasi ba panneau solaire olingi ba installer yo olingi pena na ndako na yo courant zanga raté. Zwa numéro ya ba jeune oyo ba investir na Congo pona lobby na biso et puis pona bandako na biso nginga bozwa numéro na bango obengi ozana braza na commune nyonso bakoya bako installer le ba panneau okozala décité obengi lobby na talaki sport c'est pas maman capache et puis na zuli kanisi boya pena ko tina ba panneau baza très sérieux et puis na ba prix très abordable en tout cas Total Solution merci pour vos ongi courant na bandako na biso. Ausa, toi na matete. Na flat na biso, oza nas out, oza na house. Toza awa. Moni Malandi 1 numéro 5 bar A. Direction Oyo. Babenga ngo Vodacom. Aha, na moni. Donc so poussa di pour pas matete. Auto, so poussa ka pour matete. Awa, eza flat moko ya ba congolais nyonso. Na moni. Na prix moko abordable nenga na oke Paris bo awusa na oluka pe eloko moko ya boya Paris so ezali parce que awa ozana house okota okomona yo amoni sécurité pe kitoko ngana sone mona tibo courant et ama matata yo yebi courant ki na oki son ezate ba panneau pesa dans son groupe kati panneau ezali mais sinon te en tout cas avenue eza calme bampaka moni kota ko batama surtout ça on limite ma yeba. Surtout ça. Pas comme ici comme ça. Malandi 1 numéro 5A. Malandi est belé. Mais voilà la Malandi 1. Et ici comme en tout cas discrétion à ma case. Il y a qu'on s'arrête. Parce que il y a bien muta ebite ko za na ki. Moza no na matete na Malandi. Machi kama ligne za. Naïsa Kibino, batebele pe batuna kinga ndenge bio herbe cacao to se procurer nango wapi to pesa Kibino ba adresse même na Londres to kota ki to pesa Kibino ba adresse ya maman Angélique en tout cas nzambe apambola mutu nyonso yo abenga kapé asomba produit na biso eza très avantageux au rein eza pena produit moko miraculeuse et sokolaka o ba ebisio ba mot de tête intense ezosilaté et si lisaka oh tension pour notre mission de travail trop air moi et comment après ko bouger village et ko stabiliser yo tension kitoko ngamoko nazali kobai na salle la rango na salle on a poto et sunginga na tikali ata ko merakisité oh tension matin qui tient et l'autre côté on ko nazo sa pasta boni na lobi na yo biloko solo yango naturel naturel nazo zango lokande to tongola kana bo mwana we bomba biso to zali no boy to bela te poko kwa zala ka besa so makasi kisi ba bio herbe so kwa kokwa la muki apesi kisi te niveau na mono na nzoto poza na ba 20 ans au possible 40 ans nzonga nde bio herbe yango mais pasta omoni carton na wasikandeni eza ngai lomo eza lomo mais ba changer couleur mais omoni et là comme malamu be volo on ka pekindi kapage toza on ko sunga OK tozo sunga est traboy 1.5 vraiment so sombi 10 100 nzambe pas pour musa mona pa ka bazoka pas si somba kasi ebikisa non yo moko to aider pe Congo na bitumba
Bonjour, tonton Siki Mojiba. Ah oui, je salue bébé Kimia. Ouais, on salue tout le monde. Hein. Ah, on vous a vu aujourd'hui à la cuisine. Ah ouais, hein, je suis à la cuisine, hormis mon rôle du journaliste. Je suis vraiment maman. Ah ouais. Ah ouais. Beaucoup de gens vous pensez qu'elle ne prépare pas, elle n'est pas dans la cuisine, elle ne fait pas à manger, vraiment. Elle ne touche pas des vaisselles. Elle fait que des ongles. Voilà, on voit qu'avec des ongles, qu'avec du maquillage, qu'avec des beautés, qu'avec des talons, qu'avec des robes pannes. Aujourd'hui, on va découvrir une casquette moussous. Casquette à bon maman. On va passer à autre chose. Aujourd'hui, nous allons manger quoi? Nous allons manger, notre plat, c'est le fumwa, accompagné de makayabu. Voilà, on va manger le fumwa et le makayabu. Voilà. Comme dit à Brazzaville, les cocos. Voilà. Au lieu de manger les foufous, comme d'hab, parce que moi, j'aime beaucoup le foufou. J'aime vraiment du foufou. Mais aujourd'hui, parce qu'on est pressé, on va manger avec la chikwang. Je vais préparer le fumwa, le makayabu, avec du chikwang. Ça manquait le piment rouge qui fait notre culture. Il y a tout. Et puis, je vais t'expliquer. Okay. Comment préparer ça? On va passer étape par étape, vous allez voir comment on est capable. Qui font la cuisine. Est-ce que tu as déjà préparé les fumwa? Oui, mais pas ça sera jamais comme vous les femmes. Moi, je suis quand même un homme, je le ferai en manière de célibataire. Vraiment? Pas en manière de la femme qu'elle est. Elle va faire plus que moi. Ce qui est logique. Ici, on a les ingrédients de ce qu'elle va préparer. Nous avons les épices. Nous avons notre moimbe. Nous avons les oignons. Vous avez les épices en poussière. Là, il y a le fumwa dans les marmites, dans les casseroles, il y a du makayabu, il y a de l'eau. Il faut savoir que l'hygiène ici est prise en compte. Maman Kapache est tellement trop propre. C'est beau cadre où nous nous retrouvons maintenant. C'est des bateaux, qui sont vacances, il y a Poto. Boye King, Boye Oza, besoin de payer ma place à ma qui était. Déjà, je vous assure qu'ici, il n'y a pas de bruit. C'est calme, mais c'est beau. Nous sommes à Matete. Quartier Malandi 1 et numéro A5. Malandi 1. Numéro A5 Matete. Nous sommes non loin. Il y a le logo du compagnon. City Train. Non loin de City, pas loin de la Bimbe. Au projet, City Train Poussani. Au Tunika, Ozanas House. Et Bani, Ozanas House. Des appartements bien meublés, des chambres impeccables. C'est notre partenaire. Donc, on va envoyer un pizza. On va fan d'abord sur place là-bas, il va que cuisine, les salle de bain, balcon, place terrasse, réalisateur Azakuna, Aiza de quoi cuisine, on l'a mami na makala, pour mon vidéo que bien la tout on a makala. Beaucoup. Ah, mais c'est que faut s'adapter parce que na poto kuna ba makala o ezate, bana ba région na ba pe ya boité, ba comment va bazar il y a flower digital ngé bo manga na Paris. Na kitana nini et sur. Omega Dr. John Mamoude. Na kitana réception na bi Nazikia wae Zambé boya kosunga ngai babi non ça épela rouge donc au fur et à mesure tactique wana mais c'est vraiment ma bé pour na bana ba réchaud wana ya poto wana ya digital réchaud c'est pas na minute c'est comme rouge donc on a un poto bleu mais la tebeli pardon bleu mais tebeli vraiment poni que ngana longoli montre donc la bague tout wana la longola été nazaki te na longoli ba bague nanga po na hygiène au moins ba tsuba la tara ni voilà na longoli penza po mai o ezokota a na ba bijoux et kozonga pe na kati ya biloko bo moni ke tout na za manzaka te voilà et puis et ça on l'autre côté on y va bon là on a ça na chande makayabu et banda déjà non bana na makayabu déjà lokola lelo ezali émission makayabu déjà tochaki on a mai depuis lobby achaki makayabu na mai sikoyo nazo banda sikoyo ko lamba makayabu na ngai voilà makayabu yango wana.
biloko ya mafuta ya misuni ya makasi matete po bien euta ntango mbala mo ezokita ndenge te misuni ezalaka minene basali nga biso na bali pakando lia pa bien nalingaka pa oyo nga nalingaka te nani ndatiela moninga te nga nalingaka nango lia pa mesure ya monoko na nga mikuwa te nyonso nalongola lokwa bebe nalongola pa lokwa bebe nyonso elongwa étape nanga liboso oyo bomoni nde nasali boye natie nanu mafuta ya huile nanga natie bepice nalingaka mpenza ezala ebele te mpo ya obebisa goût ya biloko lokwa eza nango lokwa ya kokalinga totyaka kaka mai mokie mpo elembisa makayabu natie ndembi natie ai bato mosusu baloba maka mpo so tota ai te so na apresse natyaka kaka ai na ofine nango kaka parce que ai ezalaka nango elembaka nango mpo apamba ka partir awa na ofina ai natie pilipili na ngai po lelo bato ebele te baolia pilipili natie pilipili na ngai ya mbuma natie matungulu natie poivron natie namoni basombelinga pe kibi te mais naotya na nga mungwa problème te mpo nga naliaka pe ya mungwa te esili nango boye bamisu bazalaka so esili boye oyo ekomi lokwa mbisi fo nasanti pe ya likayabu te mingi nga natika na nga boye natyaka na nga mungwa te epuis nazobalusa yango ti bomoni supu wana nde yango nde elengi nango supu wana voilà bato mosusu omona tie kibe aire moto boya yango mpo ezongisa yango aire moko na mungwa donc nga lokola nalinga nanga biloko ya bamungwa te etikali kaka boye etikali kaka voilà mingi goût nango eza na poivron vert bomoni mpe natia yango apres na otika yango etoka nalobaka mingi cuisine bomoni nde naosala cuisine fo ezalaka kaka propre naolamba mais eloko etache te place nyonso naomona salite naolongola po ate oza na bone biso oyo tozalaka na ye mosusu na babone bo azolamba ou bien ye moto aoya kobongisa mpo madame jour wana alambaki bamama na bandako bolambaka toyebi ke na po tola mosusu misala ya mwa oyo akei oyo alambi mais normalement mwasi oza mwasi ya poto ya Kinshasa fo olamba tozalaka na défaut wana biso tokomaka plus bamadame
et puis tu éviteras kolamba mingi pena so za mama ya bana ato sala 7/7 dès biso ba femme seule boy o ba femme seule avec wifi ma game surtout avec wifi tu za sala 7/7 mais faut horaire non établi il faut lamba ponga mona lisumu na lamba la bana te ka bon du 1er au 30 et après la jour on simbi cuisine on lambi pour la bénédiction na yo ezana bana ezobe musombo comme sous pour vendre oyepe mo sokoli bana mitu olam sokoli bango o coiffer bango o sali bango eza normal yo mama ya bana faut tika kate nyoso bona la nyote to sala na biso to za saturé na misala mais nzamba pambola rapo yo moko zokota pe cuisine yango mona moi si mususu ba botoli mobali o ba sali boye pour cuisine oyo ba mama biso ba expliquer biso ezaka na makambo belé o bonne pas ko ba lamba bo mo nka ne na lamba bo azoloba papa lelo so kala mbibi loko oyo boena bo yango ba il faut qu'on respecte ba bonne po ndenga na cuisine bo ne pe bonne no za na cuisine yo ebité asala nini alamba nini akosala biloko no nini mama oyebiti tete mona bato suba nyokola ka ba bonne zo nyokola akochela bana na nini oyebiti o ngala za ka so na ogango mama isinga komekate mwana nga aza na cuisine mutasate awe nga mungu basani soki eza ya mabe soki eza ya kosaka soki eza ya malamu kana cuisine oyo yango soki ozosambela mama papa sambelaka mpona cuisine na yo mingi basalaka yango te akosambelaka nzambe batelanga me mobatela eza nzambe sambelaka nzambe na nga place basani ya bana na nga ezalaka place lutu ya bebe na nga ezalaka moto akosimba biloko na nga moto akosimba oyo il faut prier pour la cuisine c'est très important parce que vie na biso nyonso ebatami a basomeli nga biloko na cuisine maintenant oyeba te pilipili batie nini eloko bo batie na nzambo aza likolo yende moto asonda le cœur et le rein bakotiela eloko ya mabe la prière elongoli mbamo nyonso yango faut osala attention na moto alambelaka yo moto aleselaka yo bana mami zomona te lesa ye dete na poto na mosusu tozala na batante wana natika mona epa kamaradi na nga te alobelaka yo nini mingi bavie ebeba mingi babebisela bango bana po bango mo bazalaka na batante yaya il faut avoir un temps pour la famille na yo eloko eleki yango eza il faut eza important paradis oyo nzungu na ngai oyo pamona ndenge biloko eyebela deja momoni yango panza mpe ya makaya buto mpo makaya mosusu ezala soki otyango na mai elembi ekomaka kopanzana yango nalingaka mingi kosalela mpe luta libaya po luta libaya ebebisaka biloko te voilà maexplike bino spiritualité oyo efandi na cuisine donc cuisine eza très important sikoyo tokotika yango mwa moke po baayi wana ya mibimba elemba epuis nakota na deuxième position lelo toona babiloko mwa ekumelaka te oyo ezali fumbwa po bato na ye na bango balia bayoka sikoyo loboko ya madame Kataji eza très important yo moko mama okendaka mosala oza gouverneur oza ministre oza nani oza saturé neti biso tozalaka saturé bamama moko trop occupé mais il faut avoir un temps pour les enfants parce que des fois ezalaka nga moko mpo simbika ya bana ndeni kaye désordre ndeni ya bone okogangela bone ya soni eza irresponsabilité tozala na babatemps ebele kabola sino te mwana yo na classe okoyeba te bana lelo na classe bakoma traumatisé pa bana mosusu bayaka kotanga na bekole yango tomona moninga moko aboma mwana bato awa akenda eza makambo ya bana tokoki koréveille yango te mais eza mpona kose réveiller na vie il faut prendre le temps pour ta famille prendre le temps pour tes enfants oza papa oza ministre oza président de la république il faut avoir un temps pour les enfants un temps pour la famille mingi babeba mingi bavina bango ezala bouleversé pour papa aza na tante mama aza te bona osala nyonso alingi bachauffeur baosala nyonso balingi batravaille il faut avoir le temps pour toi pour soi-même et pour les enfants yango omona bato mosusu asali akati akepoto non je dois prendre le temps pour ma famille très important ezalaka te kobima parce que soki awa déjà ozo tracer programme nango te partout ozalaka bo yango faut kozwaka temps biso mpe tozalaka tobebisi mais eza na temps moko bomonake na obetama solo mais nazo orienté nzungu na nga po lokola mafuta eza huile ebeba te voilà kaka boye mosusu mpa kolia ne kaka boye nde eza bona kokotiela mpe bato moni oyo ai esila kaka boye ezolemba omona efinani esili na nzungu voilà wana nyonso na ozana awa eza flat hotel
ya tontine nanga. Donc so ningo ya rolala awa on a la réduction makala ezali bomoni makeye la groupe dernièrement tozalaka tosala na makeye la groupe mais le groupe ezate nyonso eza stable. Donc si makayeb na biso na pesi conseil na ba maman et puis hygiène est très important, il faut qu'on évite mi manzaka est important te sur ozolamba et surtout sur un bébé manzaka vraiment te utika ata mi kuse ozala na possession ya hygiène ya maboko na yo pe ya bato kutiela biloko. Nzamba za na biso zozo continuer kalami te na olamba fumbwa bimu bo sorti en tout cas nga kitoko na capage télévision tokolo bato la ça fait bato orientation à cuisine des années et puis ça la marani à suivre. Voilà. Il faut qu'on évite à pas fumba bololo. Pour ça, on tient nyonso boy. On lambi fumba bololo. Allez. On rate nyonso. On rate pas nyonso. Nyonso. On met la fumba, la micheli nyonso. Zakati. Type des fois, na linga ezala ya pondu, ya légumes. Ba misu ba chaka ya soso, ninga na che oyo. Jimbo marinade on a invité puis boya répéter mais na lobika kombo na vino na ninga nzambe na bolingo nzambe na ocha nyonso mbala moko matungulu na ngai et puis nini oyo il faut ça rappeler ya boye nguba faut ça rappeler sikia ke awozela kalia monde basi basufra na cuisine manager yazo zahalia aibi pasi te ya kozika na moto pona kosalela yo maki makusanga ko mobalie
yango matungulu nanga e na kati fumbo ndenge eza boye na tiongo mo mai na tiongo deya mo mai mokie na se po bandunda nyonso ebimisaka mai ndunda nyonso ebimisaka mai jour mosusu na fois passé na lamba ezi légume vert na tiaki yango babenga yango nini ekimi bomonaki yango ezalaki ka vert turo na olamba légume vert sana tia bicarbonate moni mwasi bicarbonate ekimi mezongi na mémoire yango po ezalaka vert sans otia bicarbonate parce que to évitaka ba légume vert po na bana po bicarbonate wana elongolaka nini nyonso elongolaka nyonso vitamine nyonso voilà sikoyo secret ya tomate po tomate des fois pe tozala yango ka otuti yango otia yango kaka boye elembi otuti yango na lutu otie mpe matungulu recette ya tomate ka ya pamba na thomson oyela bino sikoyo ngai mpo tomate bato balingaka pressé mais boye ezalaka mpe ozolongola mpe kaka vitamine nde tolobaka parce que vitamine ya poso ya tomate ya mpe poso mais soki olingi ebela mingi mbangu mpo poso mpe ewusaka tomate ebela olongoli kaka poso otie tomate ya boye olongoli poso mpo poso ewumelaka po ebela biso lokola eza tele réalité tozoutilize kaka cuisine apres tokende na biso voilà nalongoli poso ya tomate omoni nde etikali asikoyo ewumela te po ebela voilà etie mpe tomate ya mbuma bamiso balambaka fumbwa na tomate ya boîte nga nakokaka te biso tolambi yango bongo te balekisa biso fumbwa na tomate ya boîte te o po esala yango rouge po ezala kisupu kilo kaka boye na batomate na nga ya rouge oyo esala yango mpe supu kilo naolongola baposo mingi kolongola baposo voilà nga soko nazala bomwa mpe nalambi nakoki mpe kolia te me nga nde bato mosusu bazala oyo nalambi solo ekoti nga mono molambi nga mpe molei makasi nga mpe adon appétit fo kolongolaka bainconvénient ya biloko kolongolaka voilà yo nga mpona lia yaka mpasi po niveau nga mono nalambaka po mutu so alambi mabe nakokaka kolia te po nga mono nalambaka makasi poni tomate mpena ya frais wana vitamine mpe mpona estomac voilà natie matungulu natie tomate bamisu batiaka mpe poivron te fumbwa so bapoivron biso totiaka sala yango bien salaka mo genre na légume bomonake na otiaka biloko ya sika ekontaka mpe episa sika na biloko ekontaka oke na wenze bosombi bepisa kala te fo kosomba bepiso eye lelo elali te na mesa sika bepisa sika esalaka mpe bien yango oyo totie poivron na fumbwa na omekisa bino lia omekisa bino lia na omekisa bino bino pardon maaka pashe sa make-up lion bwa bandoki pardon bata internet voilà étape ya suka yango mpona natie nini te nguba bamama likambo ya nguba okolamba fumbwa na nguba molili nguba oyo okotiango mpe na bol omemeli mpe bana bazolia baotiango mpe na lipa yo moko osala yango ezaka te ya nzela o batiaka bamafuta ebelebele mpona babobisela bango promotion te bamama mapa bolengelaka mpe nguba yango ngala bato mosusu batiaka nguba na mai atie nguba na mai ya fini asopi te nga atiaka boye po nga moko nde na ofina yango nga atiaka boye nga alamba pa kwa bamakara nga mutakara ti ya mokolo boye pena lokwa bamakara ya bangala boye ponga nga nazolia pe nguba nazotafuna pe na mabaku boye ofumbwa sa nguba
linzanza boye pena sikoyo oyo pasi nango ekomi osiko maboko kwata moninga bona ye yo po moninga mwasi osala mosala bongisa pe cuisine eza te ke so oza madame otika cuisine sali te po bona te nga pena nayebaka ke bone mpe aza moto alembi fafanda mpe fa pema babanda nani yaka te bone kaka ye moko atindama bone kaka ye moko asala boye mo mpe bomoto mpe sala voilà bamama bomoto mpe mpe salaka bona mpe moto okoki kosala bisala mosusu yo moko osali mpe yo moko eloko apasi eza te lelo bato mosusu bakolia baliaka pilipili te lelo na dose piment voilà ngai oyo nabongisi kasi nalambaki yango naobongisa tout est en ordre voilà yango oyo nabongisi lutu na ngai oyo nasalelaki makayabu na pase yango na kati kwanga na nga yango soki otyela bato biloko na mesa misu mpe balia akwanga misu balia akwanga te donc soki bakwanga ebele batikaka otyela ngo ndambo bonde na kati na longoli basonge na kati kwanga na nga yango oyo misusu totiki habitude ya kotya biloko ebele na mesa ezalaka te parce que bamisu bakokaka te so omoni biloko ebele apeti ekimi omoni na kati kwanga na nga normal à chaque fois naosala nazosukola moskade na nga yango nabosanaki kolakisa bino natiaki yango wana na tie pilipili eza mopanzi lelo na boyo otya mpo bato nyonso baliaka pilipili te huile bomonike na tie huile te me yango moko nguba ebimisaka mpe huile eza interdit na nzoto biso bato bamabumu bamabundi banini totyaka huile équilibré ezaka bato mosusu balambi mbona huile eleki te huile ezaka équilibré ndenge toki makasi boye efumbwa nde sikoyo nakoki kobalola mwamba na nga etoka mbala moko na fumbwa mpo nakoki osala 30 minutes ya kobalola avant nakitisa parce que fumbwa mpe eza biloko moko oyo ewumelaka mpenza na moto te lokola ewumeli nga na tie tomate te nga alambaka fumbwa sans tomate bato so ekoma supu tolingaka ekangama rouge nga te huile na nga yango oyo na tie bomoni ke nazo équilibré mpe ya huile ebele te voilà soki eleki kitoko te nazipika na okwanga na nga en attendant po biloko fo ezalaka toujours ya kozipika epuis nazongeli fumbwa na nga lokola na tie huile bomoni nguba eza nanu likolo leta batomate ekita mpe elemba bomoni sikoyo ale yango po yango ezalaka soki kaka obaloli ale eozala soki otan obanda kobalolaka moni fumbwa fo kotalaka mpenza bien ezotoka me na vere nango oyo mpenza nasombi fumbwa lokwa ya Brazzaville ya mike wana mpenza oyo balambelaka nkoko vrai fumbwa natie mungusu na kati nalakisa bino mungusu te yango mungusu yango maka pasi olambi kaka boye yango boni ai na nga yango nde nasia bino natiaka ai na kofina yango mpe esu na moto yango boni nde bafinaka ai kaka boye ozwi yango ozofina yango kaka na kwa nzungu yango moso elengi omona yango moko ezopanzana omoni lokwa na balolaki na fini nguba yango sikoyo ekangi fumbwa voilà ekomi sikoyo na temps soki otiki eziki voilà yango nakosala ekapage ka yango nde babotola bato bakubotola yo paka opaka bebe opaka yaya
Bakusa. Misupe na yekola pona zena sœur nanga Gigi Mansanga ngala. Wansko na yela bino sko repas ya mbisi. Repas ya mbisi nde balamba mbisi. Mwana totokaka. Aina lambelo boye yo kuno kezola ngambanda. Moi ça lamba deux fois bino oyebi. Allez. Ma belle makasi. Faut dans la série. Ba parmisu ba lo bape faut za rappeler sérieuse. Mais oui. Kolamba eleki nyonso na libala. Mama ekola kolamba. Koka soni te. Soki papa lingaka fumbwa yebisanga makapashi. Natalaki me na comprenaki te. Osalaki yango ndenge nini. Bomoni na obalusaka me so na moni ai nanga mobimba na tuti yango. Ose elembi. So na moni ka ai nanga mobimba na tuti yango parce ai eza rappel lobiko. Ai lobiko makasi. Voilà. Voilà. Repas na biso ya fumbwa yango. Sikoyo na obakisa ngo mwa mai po ezika te. Epesa peta elemba mais mingi kaka kobalusa parce que nguba wana elinga mingi kaka kobalusa. Kotika tante ona kende ko sokola. Voilà. Bon. Na belisi yango na kobalusa kaka. Na belisi yango na kobalusa. Siko photo tika ngo etoka pe mwa mukie. Otika ngo toka pe mwa mukie. Onya na lembisi supu. Na lembisi nguba wana. Etoka mwa mukie. Etoki. Pesangani na banzombo na tche. Elembisi déjà tomate. Moni ba tomate limon. Après na kitisi todami. Bomoni ke nazo utiliser par mungwa te. Mais na ocha mungwa mukie na suka. Na luka pe mungwa so na chango wapi. Bomoni ke na chana nga ba mungwa beleti. Yango. Mungwa yango. Kana maboko batu su achaka mungwa na lutu te. Mungwa bokoko na maboko. So eleki obomi biloko nyonso. Et puis fumbwa nde eza wana ko déplacer te. So déplacer ziki. So ziki ebebi nyonso. Biloko so ziki ebebi nyonso kokolia osuti. Okoka po ochela batu te. Donc fumbwa ya lokwa misili na olambela bino siko musila mwamba. Même logique. Siko nga alinga abo. Moni siko ba ai nanga. Na fina ngomona directement zolemba. So ba ai elembi ebungi. Lokwa ba mère akala tanga mobutu ai elembi ebungi. Pe makotuta moni. Ai elembi so chonga bo ebungi elembi. Po za ngo kalokwa matungu. Ouais mususu yango na luka yango siko na sala ngo ba jeo. Elembi ebungi moni ebungi. Oh, bela kala. Oh, pena il a que ça paraît que na traîne la quarantaine. Bela mbele. Oh, bela kapashi. Olinga te. Okoli yaya. Eh. Oh, bon papa. Ninyo. Ai, na nzungu. Omoni yango. Te kapashi. Ya mukolo. Siko bolama ya mukolo yango. Nyonso ayebi. Donc, nga pa so monika la poka mi dem parole se présente. So on va faire la ke ya ça retour. Pour ma sonyo so OK. Ma sonyo so OK. Voilà. Loko ba twalia pipi bazawa na cheka na suka. Po za yangamu e décorer kaka. Voilà. Repas na biso yango. Isili OK siko kuna tolia. Voilà. Merci. Ok, siko na lamba ile fumbwa et pas na nga fumbwa na ya makayabu yango. Faut que la kolamba po eza vraiment très important na vie. Oyeba kolamba fumbwa na biso yango et ça 45 minutes. Et si OK dire.
Manager, bon appétit. Merci. Bon appétit, manager. Ah, la Cilici. Mon ami Siki. Cuisine pour nous. Vraiment, au four au moulin. Une femme comme ça. Il ne faut pas prendre les mbanda pour elle. Elle prépare pour toi la journée. Elle prépare pour toi la nuit. La nuit. Elle prépare pour toi. Repas du jour et de nuit. Repas du jour et de nuit. Ça, c'est pour le décor. Ouais. Moi, je vais manger après. Parce que papa doit d'abord manger. Ils sont pas dans ma bouche. Évident. Voilà. Bon. Oui, quand on mange, quand on veut manger les savons. Voilà. On se lave normalement avec les savons qu'on finit de manger. Ok. Tu as aimé les lieux, hein? Oui, on a préparé. En tout cas, ça va. Soye, Ngofanda, place Moro. Oui, Keza, vraiment. Donc, voilà quoi. Voilà. Voilà. Ça, c'est les makayabou. Makayabou, bien fait. Il n'y a pas de chez nous. Voilà. Et chez nous, pizza. Bon, moi, je n'aime pas vraiment mettre ébélé. Oui. Parce que tu dois d'abord manger un peu. Au moins, au tiki, on a ça. Donc, on va ajouter après. Et puis, ça là. La chikwang. Mes mains sont propres. Deux. Ouais. Puis quatre. Voilà. Donc, on va prier. Merci Seigneur pour nous avoir donné les repas. Bénis la sauce pour le bénis la femme qui l'a préparé. Amen. Merci pour notre santé, dans l'enseignement commun de Jésus. Amen. Amen. Et puis sur papa Zolia, exemple, papa Siki t'avait marié. C'est mon ami, mon manager. On peut jouer rôle. Ceux qui a Zolia. Oh, ça les solo moyo kaki di banda. Oh, ils ont l'autre moyen là qui yo. Biso pe na kalato no sala. Okoko loko moko boyandika. Mais na ah Zolia boy. Après akoki po lemba. Akoki po tika kolia. Ako dégoûté pa ke lia kuno tindi. Iye pe le roi papa Siki na maneti boy na boga ako profiter ke petit lobby. Bakole sa ba sokole makolo balambeli ya moi pe ya butu. Yango pour éviter fa conseil ba maman. Nyonso za kala misa. Kozwa na shit nyonso na misa. Tika papa se reposer ou tout na ma na chambre. Umoni manager tout pour fumbo yango nga ko sarate yango mesa na plan basango de zanga yanga esili j'ai bien mangé baliboso ya webi baliboso le bloc sur la lambi et je l'ai dégusté, c'est absolument bon. Balamba poani zo na tunyo keso osaza ba bonne no ba jo lamba mdeni c'est franchement c'est autre chose. Bateau tango ya poto mbalo bo ça te elle te olamba to bo provoquer te elle te la mbela biro bulia bon ça va kermesse c'est la mdalegio na moni. En tout cas merci ba o balandi biso merci na flat oyo olingo ya o vendre place à bien aux apena l'aise soda libanda porter libanda courant bon moins que bouger na matete na malandi 5 ah boza pena kitoko donc réduction pour la maman capage parce que baza ba partenaire Capage télévision de aux annonces à Bomona wana yango au appartement 2 chambres toilettes cuisine aux à l'aise au komi kangela tilo bi muta okota tokeleo azate na ba prix très abordable city train na libande likuna car na entrée à city train na poma tete olingi bino mingi nzambe apamula bino ngayo na lambi bongisa libala na cuisine bongisa na libala na kolamba toza a te pona pesa bino ba conseil pe pona to leki bino na ba idée mais on se complète juste. Que le Ternel Dieu vous bénisse. À bientôt. Voilà. Pas français, bye. Capage TV. Capage TV. Capage TV.